Omoni Kisi Nzora nde babengani epa Héritier, nde babenganaki epa Sony Echomo. Ya solo. Oh, ngam na oyebisa ayiba mbongo na chambre ya Sony Echomo, babengana Kisi Nzora. Kisi Nzora alongwa nde bongo epa Sony. Bongo yo oyebi te, aseki oza kidiba. Kisi Nzora alongwa pa Sony Echomo bongo ayi. Nde Kisi Nzora azali na balare na ye. Pardon? Kisi Nzora azali na bambongo na ye. Kisi Nzora amandi anti soko oyebi te bango lelo. Kisi Nzora aviva na mbongo matolo. Je te dis, Kisi Nzora Bio la team wata bomosa wa Kisi Nzora boye po. Ah, nga na yebi so vérité nazo apprendre. Nyoso asala mona la team wata na lelo bomolo baba. Kisi Nzora asala promotion ya malonga Kisi Nzora asala. Eloko te, omoni Kisi Nzora a Kisi Nzora amuta kieto. Omoni Kisi Nzora ye abenga Manike, Manike amuta kieto. Mais nga na oloba ngo lelo, na oloba ngo na plateau Yannick. Omoni Kisi Nzora amuta kieto. Ndeni azamuta. Omoni bana wana ba prince wana. Ozolanda nga na single mother. Manike a single mother. Ozomona muto abokola bana na ye moko batiaka ye ba qualité. Olande sko Kisi Nzora ye ndenge aza wana ayaka kaka po atiaka kaka ba qualité. Ndenge azalaka na azalaka, alongola de espoir na vie na akenda ya poto. Solo. Oyebi so. Soki olandi ba émission mosusu ya Kisi Nzora, olobaki te nga kutu nde na boye. Omona mutu moko azo se consoler, nga kutu nde na boye, na na nga na ba paya na nga na vie na nga poto te. Alongola de espoir na vie na akoma désespéré. Espoir ya poto na Kisi Nzora ezalaka so. Ezalaka te. Donc nde, nzo, nani, nani, eh, wata nde mutu asali Kisi Nzora. Soki te nde Kisi Nzora alobi ke non, voyage yango ezalaki ba voyage moko abetisaka mwa tout. Ba okengela ye. Ba okengela. Omoni ye vie na ye mobimba nda rêve poto. Kisi Nzora ko vie na ye mobimba. Ti ndenge Kisi Nzora apusana pembe na ba vie mopao wana. Kisi Nzora apusana ba pembe na ba JB ba Fally. Et là pona poto. Kin France Télévision, Kin France Télévision, Kin France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bonsoir. Vous êtes partout dans le monde en train de nous suivre à travers cette émission sur trois fois w point kin France Télévision. Merci pour votre fidélité. Bozaki Bele, Kota Biso Kimia, Omabota Mwabino, Bozu di Baku, et Otala Mosali na Nzambe, Yannick Wenge Mwana Nkolo Biso, son Nzambe te, eza passe mingi. Merci na fidélité, na bino pe confiance, Boza ebele, Matadi, Kinshasa, Lubumbashi, Bozali, na États-Unis, Botala Biso, à la Afrique du Sud, Botala émission na Biso. En tout cas, Kimia, Ingela Mabota Mabino. Merci beaucoup na 3 fois. Bengara 3 fois parce que Rose a Vika wana. 3 fois, 3 fois, 3 fois King Kabo. Merci beaucoup à Mohamed Moleka, le Seigneur David. Obed Nzao. Bonne guérison à toi. Obed Nzao, Noëlla NG. Business et on est Makambo. Morga L D Z D. Merci beaucoup na avec Mbadi parmi les restes. R Zumba, journaliste à l'équipe on a 1-1. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, dans un invité dans c'est la première fois na Mbaye, mais j'espère que c'est la dernière fois. Tozana est toujours la CRC. Bonjour. Bonjour, NACP. Yannick Wenge. Bonne santé, ça va? Ya santé bien par la grâce. Ok, merci beaucoup Nayambio Lelo. Oza concernant un journaliste, tout ça ce que moi analyse par rapport à musique na biso ndenge mambo le kana musique ya mboka na biso zoke. Ya musique ya mboka na biso bon. Na monango ekende bien, j'ai ekende nango vraiment bien. Ya. Yo tika kota faire na micho za pona yebila ko gauloise na yebaka bongo. Na micho za za kolobela mamba faire. Bon, na minute on a au milieu du village, hein, na lobela mututu. Mututu. Ok, merci beaucoup. Tout tombe à mon actualité, Kisi Nzora. Tout qui m'a montré beta histoire Kisi Nzora, Kisi Nzora, azaki epa ya Koffi Olomide, azaki epa ya Fally, banini, banini lelo, watali, watali, ameme ba mikili, atambusi vraiment. Mais lelo, Kisi Nzora a quitté la team Wata. Pourquoi asaki émission moko a chrétien Werrason ndi héritier abwaki libanda. Réaction ezani en tant que journaliste, oza pe analyste, oza pe mwana mwasi. Oh, eza nde bongo ke ye nde chrétien ki ya ngiama, héritier abwaki libanda. Ya, en tout cas, héritier a raison. Napesi ye raison. Opesi raison nini? Napesi ye raison. Bon, omoni mwana oyo andima ba manke moboti na ye, a mwana libebi. Héritier mwana ya ngiama. Donc, Kisi Nzora koyaka na divagation te a manqué ya ngiama. Ozolanda. Oyo héritier pe akoka benga ye te, boya to surtout yaka, yaka, excusez-moi, Kisi Nzora ko sala boye to ko sala ka mbala moko. Wana papa, ah papa. Omoni nga na minute la sexy. Hein? Pi nga masa na nga to to kochaka tozala nga no ba pire. Soko chrétien père na nga na obwaka o. Eh na olongolo pe na ko écarter. Héritier comme père père euh, Wera comme père héritier. Héritier on a père finga Wera fort. Ba Karim Mokonzi ba finga Wera. Eh, aza papa na ye. Omoni makambo papa na mwana balanda te. Werrason a papa wata a papa na ye eh, makambo ya papa na mwana bakipaka te. Papa na mwana ata babomani aza papa, atikali papa. Eh, kisi nzoka sikoyo yango moni eh, na dage mo baloba mosali aheritaka te. Ozomona mwana ndako nde aheritaka. Ozomona neti kisi nzoka ya bula ye kozala pembeni na wata ndenge ake bapoto nani wata akokomise nde soki nani donc akoki na ye kokreche Werrason ndenge alingi. Donc epa wata makambo wana eleka te. Kisi nzoka mpe asali wata fort, afuli wata fort, wata lieye banini afuli fort timi ange mi demon lelo ezotalama eza eza mpona kisi nzoka. Mutu asali kisi nzoka nde eza nde héritier. Kisi nzoka mwana Fally, mwana bakofi. Biso kisi nzoka combien de fois leli na écran? Combien de fois leli? Aleli nini? Yango nalobi combien de fois kisi nzoka aleli bamemaka ye poto te. Asali pa JB, JB akenda na ye nil pa asalela Fally, Fally akenda na ye nil pa lelo aye pa epa héritier. Poto yango abi bamemi ye kaka 10 minutes baokengela ye na ba pa héritier. Kisi nzoka aumeli te, azwi makambo. Kisi nzoka, kisi nzoka souffrit. Kisi nzoka ndenge ezalaka na alongola de espoir na vie na okenda ya poto. Solo. Oyebi so soki olandi baémission mosusu ya kisi nzoka, olobaki te nga kutu nde na boye. Omona motu moko azose console: nga kutu nde na boye na nga na bapaya na nga na via na nga poto te. Alongola de espoir na vie na ye, akoma désespéré. Espoir poto na kisi nzoka ezalaka Ezalaka te. Donc nde nani nani wata nde moto asali kisi nzoka. Soki te nde kisi nzoka alobi ke non, voyage yango ezalaki bavoyage moko abetisaka mwa tour, baokengela ye, baokengela. Omoni ye vie na ye mobimba nda orêve poto. Kisi nzoka ko vie na ye mobimba ti ndenge kisi nzoka apusana pembe na bavie mopao wana, kisi nzoka apusana bapembe na baJB, baFally eyala mpo na poto. Ya solo. Ndenge aza kisi nzoka, ndenge aza wana, omoni kisi nzoka alokwa mwa mokie. Mwana moke na ndenge? Omoni kisi nzoka, ngai azwaka kisi nzoka alokwa mwa moke, mwa moke aza. Soki opesi ye bonbon, aye pembeni esika ozali. So ebongo esili, akei na ye. Nde kisi nzoka, kisi nzoka abongo. Bino bino. Aye pembeni na yo sikoyo ozali. So ebongo esili, akei na ye. Nayeba ke kisi nzoka epai ya pa héritier aolongwa. Olongwa ndeni? Aolongwa ndeni na makambo mayaka nango? Yoyeba ndeni? Ngai nayeba nanga kisi nzoka mpe héritier aovanda te. Omoni pa vie mopao kisi nzoka ndenge eza wana, amesana mpo omoni bango kisi nzoka aza petite sœur ya babia. Non, omoni bango bazwa quartier latin nde palais na bango, donc ndako ya famille. Atoke na oyo ozonga na oyo eza bikende bizonga. Nayeba na nga kisi nzoka azonga nde quartier latin. Lelo tomoni héritier aregrete na batélévision ndenge amemaki ye na poto, atika bacharlie banani, atika batutu. Yo nde olobi héritier aregrete. Héritier aregrete na nini? Héritier aboss live. Héritier aregrete na nini? Héritier nde moto afula bato, héritier moto asalaka bato. Ye asali ye kisi nzoka. Kisi nzoka ndenge aza wana, tala kaka azopesa nini mabele, azobeze mabele bise, azopesa yango na Paris, na poto. Tomona biso nyonso to agunzami, azo kisi mabele, arêve yango trop na vie na ye, andimaka te. Donc akoma désespéré. Mapangu na ye, bacar na ye, akovoyage poto eni. Te, mapangu nini? Baota kopotana na Manike. Manike alobi ndako wana eza ya Béatrice Hotel. O yo oyebi likambo yango te. Kisi nzoka ndenge eza na asambaka. Asamba wapi? Asambaka. Kisi nzoka ndenge eza na palene eza ye te. Palin eza ye? Palene eza ye te, palene eza ye te. Tika boye, palin, palin eza ye. Ata leboso obed nzawa ayebi yango, palin wana eza ye. Nga mutu nazoyebi biso, palane eza ya kisi nzoka te. Kisi nzoka na palin moko, palin mosusu wana abeta tona na baparcelle na nga eza ya Béatrice. Ah oui. Mais quand même nde alongola team lowata, mais moi trop. Eh, eloko nini yango ti trop nini yango etikala? Kisi nzoka na ndenge aza na ye mono mouvement na ye, mpo anini asala mouvement neke liboso te. Okompare mouvement ya kisi nzoka na héritier, ye nde ayaki na bale majeur. Ye nde ayaki na mouvement nde badiembela pa wata, mais esimbi te. Oh, lesbienne moko ya pambapamba boye, nani wata azwi ye, apesi ye vie. Ah, makambo nini yango oloba? Oh, kisi nzoka ndenge eza wana. Tali na makambo mpona la team Wata bolelo. Eloko te, kisi nzoka ndenge eza wana areva poto. Tellement mona ke epa Kofi désespoir. États-Unis, Kofi amemi Epa Fally désespoir. Atali ka bi eh pa JB a désespéra. Atali ka ke tena na dembela nga pa Wata. Tellement Wata pe motema boboto. Amemaka na ye bato poto eza nango habitude na ye ndenge mpe amema ye kisinzo. Soki habitude na ye akoki koregrete te na émission ndenge naleki na epe émission na tilo. Héritier akoki koregrete te mpo eza te ke Kisinzora moto asala héritier. Héritier nde moto asali Kisinzora. Yebisanga mboka nini yango malonga kisi. Omoni Kisinzora nde babengani epa héritier, nde babenganaki epa Sony Echomo. Oh, ya solo. Oh, ngam na oyebisa ayiba mbongo na chambre ya Sony Echomo babengana Kisinzora. Kisinzora longwa nde bongo epa Sony Echomo. Bongo yo oyebi te, aseke oza kidiba. Kisinzora longwa pa Sony Echomo bongo ayi. Nde Kisinzora azali na balare na ye nde. Pardon? Kisinzora azali na bambongo na ye. Kisinzora amandi anti soko oyebi te bango lelo. Kisinzora aviva na mbongo matolo. Je te dis, Kisinzora Bio, la team Wata bomosa wa Kisinzora boye po. Ah, nga na yebi so vérité nazo apprendre. Nyoso sala mona la team Wata na lelo bomolo baba. Ni Kisinzora sala promotion ya malonga Kisinzora sala na la team. Yebi. Wata le. Ah, Wata le ne ngana ne promotion. Na préféré Manike ke ye. Oh. Ah oui. Manike bo ye ke ke. Na préféré promotion ya Manike ke ya Kisinzora. Kisinzora promotion ya malonga sala na la team. Oh. Wata le, wata le, ne wana promotion. Basala ba, ba, ba concert, basala ba promotion, ba concert. Te Kisinzora abeti libaku na chiffon. Oh. Abeta libaku na chiffon. Kisinzora, oyebi, Kisinzora, oyebi façon Kisinzora reva poto te. Kisinzora ndenga zana, Kisinzora akoki kolambula. Eh, Kisinzora akoki kolambula mutu makolo kaka mpo na poto. Oh. Kisinzora. Eza na ba vérité belé, héritier Watanabe akobimisa. Manike de John aloba na ye mutu moko noko abilela lela. Na écran, okoma noko akolela lela. Ne we nani Kofi abisaka ko memo poto, abandi na ye kolela. Eh. Kisinzora. Eza ba secret héritier Watanabe soka panza ngo akaka we la team panza. Eh, eloko te. Omoni Wata wana, Wata makasi. Tala Wata mema Karine Mokonzi poto, Karine Mokonzi awanga na Wata. Atikala ka Wata Gogan Motatembe. Oh, Karine pa wanga Wata. Kisinzora nde esani. Ya, ya lesbienne mobe masoko solo. Oh, tika boye. Faux chéri mobe. Eh, tala ba Kisinzora. Yo, Kisinzora eh, lesbienne. Ya nana Kisinzora, yo lipeka solo. Oh. Ta Kisinzora. Eh, Kisinzora yo reva poto vi na momba. Yango na na pesi Manike de John raison. Manike de John alobi ke Kisinzora poto ana kendaka ya poto ana kendaki e teme makie akende poto ya Prince Babia na ndimi yango. Ozali pesa Prince. Oze ya Prince ko ayokela Prince Jela si Prince azalaka pa ba, pa nani e pa Wata. Kisinzora kofinga Wata, kofinga Wata, kofinga Wata, Wata nani Prince nani Prince akiei Wata nda finga ki ki Kisinzora apesi afinga ki Prince ya mama na ye, ya mama na yo. Prince tanga longwe Kisinzora ye la timi yango moni Manike asilikaka. Tangu Manike ake poto Kisinzora yango no moni Manike abelaka. Tangu Kisinzora ake poto. Eh, yango Manike abelaka tie stress abise ke Kisinzora vianga ndeni nzela na ngana surtout no leka Kisinzora okende kaka tia bakale. Aboma nanu babia. Oh. Ah oui. Yo aboma babia. Yo yoka yango te. Kisi na mo te. Eh, Kisinzora na mona na ba ana ba dossier fort. Ndongo mona Kisinzora ana. Donc tout le monde tout le monde na minute Vodacom best of the best et salama mwana ya Manike de John Prince Babia azawa na oyemba. Mais bato babi Kisinzora na mama na ye ndiri ba ba aussi ba ba osaki mwana na échoué parce que ba rando bango baza. Eloko te omoni Kisinzora an a Kisinzora amuta kieto. Omoni Kisinzora. Ye abenga Manike, Manike amuta kieto. Mais nga na oloba ngo lelo na oloba ngo na plateau. Yannick. Omoni Kisinzora amuta kieto. Na ndeni azamuta. Omoni bana wana ba prince wana. Ozolanda nga na single mother. Manike a single mother. Ozomona moto abokola bana na ye ye moko, batiaka ye bakali te. Olanda siko kisi nzoka ye ndenge aza wana, ayaka kaka po atiaka kaka bakali, atiaka kaka bakali. Nani Prince azalaki pa Wata, azalaki na lati, azalaki na latimi Wata, aye wana acréer ba désordre, eye kosala ke Prince alongwe na latime. Lelo ye aye ake anganzami na latime. Lelo toomona bango na Wata bazapi bakabwani. Conseil okopesa ye po tokabwana émission, po tomoki na suka? Elo nalobaka, kisi nzora wa mwasi akieto envie ya manike, me Nzambe alinga bato akieto te. O esprit mabe na comprendre baje na o o esprit mabe wana, esprit moko olingi nyonso tu yo ozwa, baninga bazwa te, ce n'est pas bien. Yo beta tolo wana bandako ti obeta tolo, nga na baparcelle na nga, nga na boye, nga na boye. E kisi nzora mwana minute oyo ofaze, oyebi projet Wata lai nango mpona mouvement na yo te, eh. Wata alingaka pesa mouvement na ampleur, mais yo moko Tika lokuta wana, projet ni Wata alingaka pesa mouvement kisi nzora ampleur. Yebisa ngai nao ndenge eza yo so oyoka koma musicien ya kisi nzora, moto aosite kombo na ye, yebisa nga nao. Pesa quelque mbote, tokabwana. Bon, mituna, pesa quelque mbote. Ok, napesi merci na bafan nyonso to ya JDT la sexy, eh? Eh, oyo servante na bino, boya kosabone na JDT la sexy. En tout cas, mwasi abangaka etumba te, mwasi mpe azala na complexe te, fi asa complexe mo bomonaka e voisine wana eloko. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Tokomi na suka émission na biso. Les propos tenus n'engagent que son auteur. Émission bino boyebi to yambaka mututu. Panza na yo mbuma, panza mbuma, parce que micro yo ezango yango yanga te, ngande mituna. Caméra eza na loba ba vérité tout. Donc ne ezalaka. Merci beaucoup na batu tout bozaki bako tala biso, bozali vraiment partout dans le monde entier. Merci bandeko, bo s'abonner, bo aimer, bo partager, bo tindela ba voisin. Ba voisin faut batala ezalaka bien. Kime nkolo engela mabota mwa bino. Trois fois King Kabo, trois fois Benga, trois fois poza makambo. Le boss Obed Nzao. Noëlla NG Business Solution. Solution agence tout. Merci beaucoup. Na Hervé Kimbadi parmi les restes, Marie Mikolo sur la bien. Mikolo la section obwaka te, hein. Na obwaka te te. Tout ça de Ah, tiens seko. Tiens. Merci beaucoup. Nous sommes à la fin. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Kin France Télévision, Kin France Télévision, Kin France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo.